Bote na bino nyonso balandia po Congo Magazine bipai nyonso bozwa mi esengwezali yanga mingi koyeba ke bozali deja ebele pamba te tozali komata ensemble na avion ya information ya pokwa ya lelo. Et Salema Kibongo kuna na prison militaire ya Ndolo bipai wapi verdict final ya procès ya Rossi Mukendi si ebimaki wapi pai. Karine Lokeso azali bongo kondamné à mort ba détail na commentaire ya Borelio Luzolo. Suite F1, il y a procès et activiste et droit de l'homme. Rossi Mukendi Chimanga, et Salemaki lundi 10 janvier Oyo, na prison militaire Yandolo na commune Yabarumbu. Et Bandaki nanu na coutume yarmé kaka nenge zalaka. Après, mon corps yaba magistrat ayaki kozwa parole, pour na kosa la rappel ya procès Oyo. Na sima, juge président, Azwaki Maloba, pour na kobenga ba avocat ya les trois parties, ba se présenté devant cour na ba client na bango. Tango kaka simba ki papier oyo po na kosa la lecture. Bilongi ya colonel Karine na Gérard Tokis. Ete ba ki mbala moko. Rebite, so ki ba ye ba ki deja makambo yko mama ki na kati. E bongo tango ba membre ya jury ba telema ki makambo nyoso ma baby. Espoir ya ba preveni, ete lengani. Mi te me komi ko beta kaka na ritme ya ten de den ten de den bo fungo la matoyi bo landa na bo kebi nyonso juge président yebi sabiso selon la loi numéro 024/2002 du 10 novembre 2002 est-ce que Karine Lokeso ou na Gérard Tokis baza coupable na violation ya consigne? Répond par oui. Justice et koyo kaba excuse yaba préveni mi balé oyo. Répond par non. Bon à konsuki sa. Justice et zako reconnaître bango comme ba coupable et infraction ya meurtre ya Rossi Chimanga. Répond par oui. Na nyonso, verdict nabino ya souka ezanini. Parce que procès oyo, ezelamaka ya trop. Servitude pénale à perpétuité assortie de 10 ans de sûreté incompressible. Mbala moko ordre pesa maki pona kolongola bango ba pété kasi Karine Lokeso a tomola ki loboko pona kosenga parole et pas ba juge. On dirait kaka élève azali kosenga parole na salle de classe. Moi monsieur kasi ba juge pe ba boyi na bango ko pesa ye parole. Mbala moko procès si la kate ici. Boe baike, colonel Karine Lokeso na Gérard Tokis, bazali bongo nanu condamné na 10 ans de prison pour la violation ya consigne et puis condamné à perpétuité, c'est-à-dire condamné à mort. Pour na kobeta Rossi Mukendi masasi na libumu, lors ya manifestation ya balaï catholique, ya le 25 février 2018, Oyo babandaka ko réclame ben élection crédible ya décembre 2018. Oyo furi na yango lelo, IDPS parti au pouvoir, Félix Tshisekedi, président de la République démocratique du Congo. Nyonso pona, mamakile ba Rossi Mukendi. Désignation ya M. Mabiku Totokani loko la secrétaire exécutif ya centrale électorale et qu'il sous Kotumbo la bande ko ya plateforme la Muka. Bazali ko promettre ba manifestation ebele na mois ya février oyo. La République démocratique du Congo. Nanyango alobike bakolobate po bazwa zero louvu nous veut dire lukuta nabino boye bake ifala ki kozela 48 heures po nakoyoka position ya lamuka na dossier nomination ya mabuku totoka ni toto po na yango direction politique ya lamuka ezali bongo dirigé na mwana mboka Martin Fayulu Madidi ya SID pe na Adolphe Muzitu ya Nouvelle Elan batalisi ke nomination oye kotikalaka koleka soko mokete. Donc, bakote le mele yango ti na dernière énergie. Po na yango, babengi si population congolaise yakolo ba non na manœuvre nyo ce régime actuel bazali kosala. Po na koluka kotika na pouvoir nanko. Na boende, nanzela ya mokanda na bango o ezali ki bongo publié lundi 10 janvier. Batali si ke mois ya février e kozala mwa moko mote kopela na ndenge ya mukete pambate. Bako sala ba marche ya so mona ba sitting. Po na kosenga de politisation na yango enfin ke ba politique nyo se batondi kuna ko banana deni kadima. Kino na mabuku totokani basengeli kolongwa. Ezali bongo message ya lamuka. Awatika na
sabino e kozalande somo pambate bino moko boyebi soki namuka atingami na likambu bati kaka yango nokite atandenge nini awa bazwi lisusu dossier totokani sangisa lisusu na dossier Donika Dima en tout cas politique ezongi elengi kasi na nyonso biso tokosenga kaka nyonso oyo soki eselemi na intérêt général ya population e kozala malamu mingi bamba te population congolaise bazali ko souffrir na ndenge ya kosakana te dossier oyo tozotala pe tozolandela avançons seulement polobi e koleka lelo. Excellence Adrien Bokel, le ministre de la pêche et élevage, Asili Bongo Kosala, la commande ya babato de pêche pour na ko permettre na ba congolais balia ka bambisi ezo uta na mai na biso moko. Après arrivée ya ba poisson chinchard ya 16 plis, oyo gouvernement ya ba warrior et tel ki ba kinwa na ba marché ya Kinshasa pour na ko lia na ba fête ya fin d'année oyo uti koleka. Ministre ya pêche et élevage Adrien Bokele a outi ko lancé processus ya acquisition en urgence ya ba bateau de pêche oyo kozala utilisé dans société Secope, société moko mixte oyo l'état a tient na disposition ya ba action. A signalé lisusu que na mois ya décembre leki a sengaki na premier ministre Samalou Konde provision ya $15,000 mokoka po na ba achete ba bateau de pêche koutou na lettre ya komaki ezalaki po na deux chalutiers pour la côte maritime, quatre petits bateaux ya pêche po na ba mai terrien principalement na lac Albert na lac Tanganyika yangwe kozwa deux bateaux et puis deux bateaux mususu po na fleuve Congo. Selon ministre Adrien Bokele, demande urgente oyo ezaka kapo na ko satisfaire population congolaise ko tombola rapidement déficit alimentaire national kasi na ko réduire en même temps dépendance ya République démocratique du Congo na ba importation ya ba produits halieutiques nenge kaka mokonzi ya mboka Fati Beton aza kolinga na yango totuni kaka motuna na gouvernement ya ba warrior na place ya ko bebisa mbongo ebele po na kosomba ba poisson chinchard ya 16 plis po na nini te bosombaki mbala moko ba bateau de pêche parce que na mai na biso moko bambisi bazali kobota mape kokufa sa pourtant balia bango tala neti oyo Moïse Katumbi ya simbi eza nango ebele na ba mai na biso eza kozanga kaka ba bateau de pêche po na kokanga bango. Likambo kokamwa kuna na commune ya Lemba pendant que bana bazalaki na kati ya congé ya ba fête nde papa promoteur atikali na ye kote ka école donc a koti si batu na banda ko école ibongwani na ngo ba palais ya batu kolala. Tambola na mokiliomo na makambu ya ya po oye komi kosalema awa na ville province ya Kinshasa penza to luke lango kombo landa lisolo awa tozali na école Saint-Éric oye zwami na veningina na quartier molo précisément na Lemba terminus école oyo bana bazwaki na bango inscription kaka ndenge zalaka bafuti ba compte ba bandi pe kotanga malamu tina ndenge baye kozwa mo congé po na ba fête kaka ndenge zalaka kasi toko malendi 10 janvier oyo wapi bana esengela ke bazongela bako engaye nzokande na tangu oyo bana bazaki na congé papa promoteur kotoyo soki pe mpiaka e soki pe kanda aluki luki ba commissionnaire apesi bango cop ba memelie batu abendi balaka garanti batu bakota na basa de classe wo donc école e bongwani nango banda ku ya batu awa tozoloba papa promoteur atie poa donc twi la mwisi ya zaza pena minito bisika zali eyebani nango te nde bana classe pe bamoni bongo balobi tokoki kolalela make pola bongo te bayemba la moko kosala sabotage oyo ndenge bozali komona bapanzi panzi kaka ndenge bozali komona na bilili mpona korevandike badwa na bango. Tala mususu ndenga zuki. Na yango, ba parent pe kote na bango, komona bambongo ya pasi. Oye si babimisa ki pona kofute la bana, yango bazwa ki decision ya kogende inde ti epa ya bourgmestre na kadre ya kosolo na ye, pour que ako kako trouve solution na lombango pona bana, yango na miko ya pro Congo, boyo ka ndenge ba communique. On a payé nos frais scolaires, tu foutes pas un bon belé, tu foutes pas un bon belé, c'est pas normal, pas tout quelque chose de solution parce que dans les cigarettes qui l'étaient, dans la commune à Lemba,
toyeko déclaré kokutana na bourgmestre pona makambo ya école Saint-Éric bana bazongi na ndako bakende boyo école ekomi résidence batie batu bakoma kovanda kuna na za policier $398 Oh, biso tozo futa. Yebisanga na ministre oyo école panzani dossier bungi. Siko bana bakokene kotanga wapi? Na kozwa dossier wapi? Yebisanga na ministre, papa ministre, tela ngali kam. En tout cas ya boye, tokosenga kaka na bakonzi ya mboka. Bomeka nanu kofongola penda misu pona kolandela kaba kolo ezali kobota malokola mayebo awa na kisasa po ya boye penza ezali risque ya makasi po bana oyu esi bafuta ki bambongo basomba ki basushi na bango siko na minito ba okende kosuka wapi pe bakobandela wapi en tout cas ministre ya EPC Tony Mwaba meka kotali kamboyo po ezana secteur na yo Système kaka ya kalai ngangu kalai technique kuna na commune ya Kimbanseke ba jeune bazali ko bika à travers fabrication ya ba antenne locale Jemima Katembo a signé reportage. Soki botali yango malamu okomona yango lokola biloko moko ezanga tina parce que okomona kaka mwa bouchon et jus libaya balingi yango col isolant na mapapu ya aluminium ba kisela yango lisusu mwa mukile singa noir eza ko diembela nzoka nde soki okonekte yango na television na yo esenga ka mingi mingi kotalisa yango nzela ya pigeon wana nde okolanda magazine pro congo très kitoko na television na yo bo comprendre malamu que Ezalinde ba antenne ya télévision kasi batu basala yango bango yeyo ba jeune oyo bazako lutter contre chômage ba boya na bango kozela misala ya bureau oyo depuis ya banda koya akoma kaka te makolo ezalini na nzela toyebite soki bakokoma mukolo moko na Yesu Masia na yango ba créa na bango article 15 oyo de sorte que bazwa ta moins 100 francs ya kosoma mbachi na licha kitoko boyo kandenge bango moko ba expliquer ndenge nini basala ka antenne ya télévision ndenge za boye biso toyebi kosala ba antenne na ba dimension ebele kaka le même toli wana na kokiko créer ba antenne na ndenge oyo mutu alingeli mais talaka mboka na biso ndenge osala ezo tambula tozana miloka bien auto ko sala ke no ba antenne pe na to tie bino mo bana mboka to sepeli pe mais mboka na biso valeur ya biloko oya biso moko pe na awa Tuebi angote msa obso sala ka a mutu sala bwe pona ko lutter contre chômage parce que na mboka misale zana nuté soko débuter za mois pas si pour au vivre yango ministère ya petite et moyennes entreprises et monaka na yango ba jeune parce que ba jeune oyo na mosala bazali ko sala bazali vraiment ko mériter financement appui na bino ba autorité na place to sala la kaka ba antenne oyo utaka musika na mboka Chine o antenne Noé antenne Zebedeo to kokipe ko banda ko sala ba antenne ya biso moko ya bana mboka neti antenne oyo na kitoko na ngo nyonso eza penza ko mériter ezwa kombo ya antenne Fumukimbangu Boye bela. Population ya quartier Kimweza na Mitendi kuna na commune ya Mongafula bazali na pasi makasi po oyo bazali kosayela pona kokatisa na pasi na mutemo. Oyo bozali komona boye ezali na yango village Songolo pakala na inkela na espace Grand Équateur T kasi tozali vraiment na ville province ya Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo donc tozali na commune ya Mongafula Po oyo bozali komona boye net na desene me ya mukeba yango nde esungaka bandeko bazomi na ngambu ya Kimwenza gar pona kokende na ngambu ya Mitendi kasi awa toyebi te soki tobenga yango ete ya mabe to nini pamba te position na yango ezali koyebana te ezali po to libaya kaka batia likolo ya mai pona kokatisa ngambu na ngambu awa tika na yebisa bino Pona kokatisa esengeli na yo ozala ekenge po moins de faux pas ocholi na mai pe okeyi mbeka kasi ya pasi ezali ete ndenge bozali komona yango boye yango nde esungaka pona kobimisa ba produit agricole nyonso balonaka na ngambu oyo oyo etondelaka bakinwa na bawenze talati na population bazali kosenga attention ya bakonzi pona yango tonyoka makoto oyo soki luka ya tondi en tout cas tokoka kokatisa te Alors, si tu as des jours, tu vois, tu as des jours dans la passe. Pour un apport 4, en tout cas, il faut s'installer. Alors, quand on dit que les bosses sont à la bise, ils sont fermés. Ils sont magiques. Par exemple, les bilocs.
donc na pon wana ata possibilité moko ezalité mais ba milanga nyonso za koto yo ba produit vivrière nyonso bazo sala koto ba produit agricole nyonso bazo produire koto yo ezana accès moko te ya kokatisa mais tozana kata ville ya Kinshasa. En tout cas ba konza l'état bobengami na kobwa kamisu na ngambo oyo enfin ke bo pesa solution na tina ete population ya ngambo oyo bazwa po ya malamu oyo kosunga bango pona kosala ba traverser na bango surtout ke biloko balona ka awa yango nde sunga ka bakinoa avançons seulement polobi et kolekalelo Likolo ya kozanga wenze ba mama ya pompage ba komi koteka na katikati ya makadamu na risque nyonso yango ba azali kobela ba konza mboka botalela bango likamboyo. Awa tozali na pompage na commune ya Ngaliema, plus précisément na Saute Mouton. Botala nenge wenze moko ya munene, isalema awa ba mama baza koteka kaka na kati ya makadam. Awa, eloko nyonso koluka kosomba, yeba ke okokuta na oyango. Oyokutu, aza koteka bambolongo neye ba bebe, c'est-à-dire ba poisson chenchar ya 16 pis ya gouvernement. Tellement ko bengana eleki tro, ba mama misusu ya pondu. Ba koma na bango koteka ya kotelema na babase na bango na mitu. Oyo pe atelemi bien charisme ya tie maboko na poche. Tala na sena ye, atandi batapi na ye ya koteka kaka na re de bis. Ba mama ya mapa, bango lokola bazanga kate, ba kanga ya bango place na se ya Saute Mouton. A wande na mawa, paske soki otali bien, okomo na pusu ya bosoto pemeni, mitu kape zali kobele la delvo ipen na mopanzi. Ba mama ba tandi biloko ya koteka. C'est l'homme information tous vie za que place wenze na bango ezalaka ba teka yango parce que ezalaka nde lopango ya mutu privé. Yango ba koma na bango koteka na kati ya makadam pour que ba konziba mona ba lukela bango solution ya kosa ela bango wenze mususu. Ezala na mo wenze tala. Ezaki espace ya yo. Ezaki espace ya ta. Tango koloni na tiaki ya bango tiango a vendre eta mona. Yango projet ya kotonga ba marché ya secours ya zandu ya monene kufa. Pardon, bolu ke la ba mama oyo solution. Parce que soki ba salibo ete, mabota na bango ekozala na pasi makasi. Kasi koteka na makadamboye, ba mama bazali expose na ba danger e belé. Moins de faux pas, au 207 francs sili. Aïe, wanande na pompage. Et kobon wananango, milelo na milelo, pa fanfare, et kobeta. La police ya souci à Tobuka mapeka kuna na quartier Kikimi en na commune en sele. Batie maboko na kuluna moko na kombo ya Jérémy po, ye ya komisanda kuna ye hotel. Kombo ya Jérémy toyebi yango bien ke ezalaka ya mosakoli monene na kati na Biblia. Kasi kokamwa lelo, Jérémy ya baye na ye kozala prophète. Akomi kuluna yeye mwana mobali obo zali komona babengi ekutu monstre ipa ya komanda buka mapeka po degre azali konyoko la population kotoyo na somo pinza tozali bongo awa na commune ya Nsele na quartier Kikimi 1 bipai wapi elenge mobali oyo akomi sande pale na ye flamingo donc batu bayaka bapesi ye mbongo bakoti suka na yango akoti seli bango mu comprendre pe abotoli biloko nyoso bazaki nango yoka communication moni genoyo. C'est un monstre. Je n'ai a commis un hôtel. Où hôtel. L'État a évité que nos places soient Ngandi, ils ont un hôtel. A Zouaki, moi, je suis à Mobali, à Kotisien, à Katanda, pour assurer moi si je suis là. Si je suis là, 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 chambre. Suis là, je suis là, je suis là, mais Jérémy, Oyo, en tout cas, tu as des ordres, ma casse. Akuzaki leki nanga atilizaki bango nanda kuna ye le roi comme hôtel ba pesaki mbongo 3000 de bayokanaki
après que ça embongo ayoko balukile bon ki ba kota ki na chambre mais c'est vraiment limité kasi lokola l'état za la kaka l'état nde commandant buka mapeka elongo na ba element na ye ba koti cela ye mayele penza baluka ye malembe malembe ti ba ke kota ye maboko kasi atako nenge bakangie boy azaka ka munoko makasi to yebite soki asaila ngo formation na école nini fondu bakanga ba ngo mea komi a ngandi batinga kaka na comprendre ti batinga kaka nini batinga na kaju Timone Bakota na parlé na ngana basi na bango. Longonya na mokonzi buka mapeka elongona équipe na ye mobimba pona mosala kitoko. Oyo bozali toujours ko sala kuna na quartier Kikimi 1 po ya boye penza ezali kotalisa ke oza na détermination ya kozongisa kimia pe population bazala l'aise. Centre de santé yene kana quartier Sakombi kuna na commune ya Kimbanse ke ezali seul centre ezali kosunga population na coin oyo kasi. Eta o ezaleli na pasipe mao. La santé n'a pas de prix baloba kasisoki osi bokono na quartier Sakombi na commune ya Kimbanseke précisément na Njil Brasserie Ndimelangai okoki pe kokufa lokola maseki pambate na ngambu o ya capitale bazalaka na centre ya Malongate moko o bazalaka na yango yango oyo bozali komona na bilili kaka ndenge bokoki komona yango lokola chantier ya tampaka kasi yango nde esungaka population batondi na quartier Sakombi na lisungi na maladi songolo pakala soki pe lobio kota na kati nzambe kaka kwalizolo sino mutoko bika awa azalite botala bino moko table oyo yango nde reception na bango oyo kuna ndembe tu soki malade aye pona kopesa ye ba premier soin baleli sakaye nanu awa balutu bozali komona ezali na yango ya kolela pondu na madesu te tope lopongo la jesete kasi ezali nde balutu pona kosalela ba operation na pasi pe mawa komona ba centre ya lolenge oyo alors que ba détournement kili kili ezali ko se multiplier na mboka nzoka nde mbongo yango ekoki pe kosunga pona kotonga ba centre de santé moderne et belé na mboka na micro ya poko ngo makboyo ka communication na bango papa yo olobi nini soki ya solo l'état za ko reconnaître biso ki toza ba peuple na ye ba congolais il faut à soutenir centre oyo ba politicien ba yaka awa pona kosala nini lokola bango ba konzi ba general ba colonel ba ministre ba genda kosomba kaka kuna pona kotonga kotoyo ba isola bon sikoyo na 2023 bokosala nini soki ba boy ko kipe 2023 depite moko kotoyo te ba yebiso ba zoba to vote en tout cas konzi ya mboka bino moko boyoki ndenge population ya quartier Sakombi balobi soki bolingi ba sanctionner bino te boya bino moko kosala na bango ba centre de santé ya moderne po balongwa na monyokoli oyo po ya boye eza pasi mingi avançons seulement polobi ekoleka lelo Toke isi kawa na province ya Ituri bipai wapi ba force ya sécurité pe défense batie maboko na nganga kisi moko Oya zalaki ko sunga milice kodeko ba detail na commentaire oyobolanga. Tala ye bien, komona kaka elongi na ye, eko senga ta microscope te, lunette optique pete, pomona ke jo oy, azamutu mabe. Kombo na ye Licho Kalu Isaka, azali bongo féticheur, pe cofondateur ya milice Kodeko, oye nyokola mingi population ya Wada, na cheferie ya Walendu Tati, tozali bongo, na territoire ya Djougou, précisément na province ya Ituri. Kaka nenge bokoki komona na bilili, ba service de défense pe sécurité, ba salaki mobange na patrouille de combat, na localité ya Wada, nde ba kei kotia maboko, na Kalu Isaka nandambu ya baninga na ye, Kalu ameki kobele la milimu na ye pour que tang mususu akoki kolimwa waya nzoka nde ba moto na ye esi expira ki kala mala moko bakangi bango tala ndenge bakomi kobeta beta misu lokola ntabalie pilipili porte parole basta vice porte parole ngaja Bwe bake, tangu baya kiko presente ba rebel oyo, liboso ya gouverneur militaire le lieutenant général Lubo Yankasha Majoni, mokolo ya lundi, 10 janvier 2022, Kalu Isaka abuka na kina yete, asenga mbala moro maloba, pona kobele la baninga na ye mosusu, oyo batikali na kati na zamba, uloba na bango ke bayaya, awe gosenga kaka bo depose ba arme po, ngayi esina kwe na maboko ya mapinga, pe a prometre ko s'associer na gouvernement,
Pona ko sensibiliser ba milicien mosusu babi manakati na zamba pamba te ngonga ya kosala kimya yangoyo. Nzima nja iloki lenji maujona loro. Nangamu na yepe, le gouverneur militaire Johnny Luboya azangi sakite ko félicité ba force de défense et sécurité pona mosala kitoko basali pe a motivé bango lisusu makasi pour que balemba na maboko te bazonga simate po objectif ezali semoko ya kotia kimia na kati ya Ituri mobimba boyende zalaka. Marie-Claire Mboyo Moseka alias Mbiliabelle, salaki bongo adhésion na ye na kati ya UDPS na cité des anciens combattants. Il est kanaki ndenge nini, c'est meeting ipona ba détail. Après Kobini sa mokili à travers banzembo na ye ya kitoko ndakisa phénomène Masua, Nairobi, Beyanga pe sale sikre, pona kotanga kaka yango. Kaka ndenge balobaka entre la musique et la politique ya kempa. Boye bake ya Marie-Claire Mboyo Moseka alias Mbiliabelle a commis désormais membre effectif ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS na Mukuse. Ezali sima adhésion na ye. Oye sale mikuna na selili ya UDPS ya cité des anciens combattants. Na maloba na ye, Marie-Claire Mboyo Moseka alias Mbiliabelle abandaki nanu na ko présenté ba vœu le meilleur na ye na couple présidentiel. Akobaki na kotal sake azali na sengo ya kokoma moko ba combattante ya UDPS. Azali sengo makasi ko adhérer pour soutenir mokonzi na biso, hein, papa Félix Tshisekedi Tshilombo Fassi Béton. Kaka na occasion oyo abengi bana ekolo Congo nyonso ya ko soutenir mokonzi ya mboka na vision na ye ya le peuple d'abord, enfin ke eme mboka na kimia to tie maboko kwa suna kamba mboka malamu nazani sengu makasi nige ba yambinga na pisi bangonyo so merci ebele. Yako yeba ezalike apre adhesion na ye Mbiliabelle alati sikoyo kasketi ya politique na base ya monene ezali bongo ba fan ya bon musique na ye. Yako yeba lisusu ezalike depuis un certain temps ba grande icône ya musique congolaise bazali ko traverse na ngambu ya politique. Ezali bongo kaya Kofi Olomide, Weranson, Adolphe Dominguez, oye bakoma bongo ba membre effectif ya AFDC ya professeur Bahati Lukwebo. Est-ce qu'ezali kaka, po ba concert ebeta makali susu na mikilite, nde ekomi kotinda ba misye na biso bakoma na bango ba politicien. Awa koma Mbiliabelle akomi na ye membre ya UDPS, lobi kuna ekozala tour ya nani, Fally Ipupa, Ferregola, Fabregas to Inos B. Dossier oyo, tozota la pe tozo landela. Avançons seulement. Polobi et kole kalelo. Papa chéri Jibem Pianabina dame, Azali Kobengi Sabafana Yenyon Somokole dimanche 16 janvier 2022 Oyokuna. Na village Chentemba na mobange na concert Azali Kobeta pour na kobanda nango bien année 2022. Bona kobanda ane 2022 oyo na esengo nyoso kaka sokyo yebi konyata makinu ya kabola bilengi ya papa chéri. Mokolo ya dimanche 16 janvier 2022 oyo eko zala ya koinda na village Chentemba avec papa yoyo papa chéri Mukulu wabakulu bakisela ye moto pamba elongo na orchestre na ye Wenge BCBG. Yoka luka kaka $20 ya pamba. Na lobi bien, $20 ya pamba, pe $50 pour na place VIP, okozala mobima. Tala, avec l'homme qui a mis l'eau dans coco, ata oye bakana yo kobina te, okosutuka kaka okomi kobina kutu kolekana, na kotanga kombo te po, kabola bilengia papa chéri oyo, toujours. Merci pour la confiance, pour la fidélité au Bozali ko le manate ko renouvelé na Pro Congo Magazine. Ce qui bo sepel na édition mokolo malelo bo pesa. Merci mingi na équipe technique pe rédactionnelle oyo bazala ki wana pona ko sale mino mosala ka ndenge bolinga ka. Ngana bino to kokuta na bongo mikolo zali ko ya pe e ko sala eloko.